Salut, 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 très chers humbles internautes et bienvenue dans notre rendez-vous d'aujourd'hui. Émission Frappe Makassi pour la maladie Makassi. Oh oui, il est professionnel et généraliste. Dans Moussala Owapi Yanzete. Yé, Docteur Kabe, Ayebani partout que Moussala na ezalaka kitoko pe mona na miso baba. Alors sans plus tarder au micro, c'est votre humble serviteur Joël Timbombo, na régie Tozana Miel Fabien Peter, na caméra Tozana Wad Moulumba. Alors avant de continuer, Nazana Posa, au s'abonner, au partager émission Nabiso partout Sunga Bandeko Owapi. Bazuita, Yakolana Biso te Sunga Bango, partager émission et puis au cliquer clock Nabiso, il y a une explication pour que émission Yassika Olanda Yango. Sans plus tarder, Nazana Posa Miel à la célébration dans le élément Moko et on se retrouve tout de suite. Ngai Kombo Papa Mulungu Vital na bandi na Congo Central na yewa na Barbara Kabamba et pas Docteur Kabe. Na yaki na mwana chaque fois dimisha makila azali mwana SS na landage Docteur Kabe na télévision na yaki na mwana zaki na 4%. Maintenant na zolanda bakisi komela bien ke mitungi oyo bango bazaka nango mwana komi na 8,5% ya makila. Donc et pas Docteur Kabe na monike vraiment elonge ezali mwana abandi classe azo sakandenge mujo sakanaka azo kolia malamu. Donc vraiment eloko na isepsinga ndeyango azaki na taux ya 4% ya hémoglobine rouge. Mais le lot a comme 8% et demi ya hémoglobine rouge. Le moment c'était bakiso na zozwa et pas Docteur Kabe ezali vraiment ya ilonga mpe mwana bandi classe azo sakana kola bana nyonso. Papa Makamozo loba est-ce que eza makamwa solo to eza maloba kaka ba pesi yo ba lobi na yo loba na ye na flatérité eza ba réalité makambo na zo ko vivre na katanda mwana bandi classe. Donc azo sakana kola bana nyonso goyeba pe kutege aza mwana ni. Donc nyonso na zo loba ntukela ko sale contrôle na munganga confirmer que to ya hémoglobine rouge et mati 8% ya on zo témoigner nzambe lokola za mokeli na biso apesa biso banjete lokola tozo pas Docteur Kabe bao bazana bana oyo bazana kawana ba dutete baya na Barbara Kabamba croisement ya Bokassa Kabamba et pas ya Docteur Kabe azali ba ko solution bana ko bazana malam. Merci beaucoup na Miel, merci Wad Moulumba, merci na ba téléspectateurs news bazola na biso de partout dans le monde, Ozana Cameroun, Ozana États-Unis, Ozana Canada, partout dans le monde et puis que temple du roi Salomon aye bani biskanyo swan. Alors toti kolanda témoignage kitoko. Tozana ye moko temple awa yende akotalisa biso lisusu expérience oyo azwi wapi ya kobikisa bato na kaya boy balungwe na mikili ya poto baye awa nde bazwi solution et pas temple du roi Salomon. Alors tozana ye moko awa ako expliquer biso expérience na ye. Docteur Kabe toyambi yo bonjour. Temple du roi Salomon Zamba na nguya attaque grand maison. Ah maison tout. Est-ce que c'est mais vraiment, on a une apprécié en mode. Je vais dire mon mot pour nous coûter la grande maison en tant que grand maître. Message en tant que généraliste professionnel dans la médecine. Tu dénoncer message pour nous mobiliser les gens. Oh, ils ont ignoré pour la médecine qui est maladie incurable. Le corps est insuffisance rénale. Insuffisance rénale, Bossou Sanga. Dans le bien, Moka woyo bami bari bazate mais zara interprète ndeko na monoko ya mboka na ngai ndeko na ngambo bale calcul renal mboka woyo batu bazate basi bazate mi bari bazate badripanocytose temple du roi Salomon, temple du roi Salomon dripano yoka bisonan temple du roi Salomon yoka bisonan yebisa biso expérience na yo nano expérience na yo euti wapi parce que namoni bato kolongwa na mikili ya poto olanda yo awa na Congo malade oyo etungisi bango na poto bazwi solution te kuna baza na baspécialiste mais bakomi epai na yo bazwi lobi expérience na yo yebisa biso na tant
bozolanda message mondi matin lobo boy message ya lukuta mais tokutana ta mpenza raison lokola Airtel lokola rangement ndeko nanga mobale nayebisi bantu boy message eza moko tambola osukisa ngai oza na problème ya tiber tout type de tiber maison yango oyo akoloba bongo ça va mpo na ngai nakolobaka na kondima te mpo na grand maison mais soki oza mpenza mwana mobali lokola Thomas oyo bayebisi mpenza ke jésus asekwe ya solo mpenza jésus asekwe libosukisa ngai depuis na banda bitumba oyo namoni moto asukisa ngai azalaka te docteur bazotuna biso liwa eza likambo ya Nzambe bazotuna biso soki moto akufi eza problème ya bato oyo osimbi na maboko wana osukisa ezosala mosala wana kobikisa bato bato oyo ezala ngo na maboko bato il faut nakatisa monde mobimba kasi bango baisraélien bakatisaki baisraélien bango moko bato na yo wana nandimi boye papa eza baton de Moïse quel que soit bacongolais bacongolaise maladie nyonso incurable abu pie nazalaka fier d'être un tradi nazalaka fier d'être un congolais lokola munoko ya mboka na yo nayebisi bato boyi oza na problème eteni ya maladie incurable en général sauf la mort exemple typique tokopesi yango lokola hépatite B hépatite C hépatite A eza maladie incurable mon frère tout type de tuber mais batuberculé moto kodénonce message boyebi adresse na ye o Nzambe o bango bazalaka bongo baza bacharlatan ndeko ye mais aza charlatan na mboka na yo depuis parce que nakoloba boni presque 20 ans ya boni bozosukisa te mpona koyena ngai na ebembe te oyena ebembe ke kunda ye ayaki kosokisa bato ayaki kosekisa ebembe nayebisi kopesa ngo message nakopesa yo message mpo na kosekisa ebembe nalobi boye oyena ebembe na yo ayakunda ebembe eza moto mpenza asala tokosekisa ye nalobi yaka moto aza mpenza vivant cardiovasculaire eza maladie incurable mon frère psoriasis maladie incurable et puis sarcoïdose nembolo oyokaka bongo nalobi ntango kolanda message kondima te en tant que grand maison 001 en tant que monde mpona monde eza kokote 001 no 1 mpona monde 2 nayebisi bato boye oza na calcule renal sukisa nga nata masuba ekanga misukisa ngai Nzambe nango sera tambredigo Nzambe na ngai mokili oyo ya Nzambe oyo nasala bonene kona ngai nakoteya bato lokola Biblia nakoteya bato lokola Noé tout type de cancer de sclérose en plaque oza na ndeko naza na thyroïde ndeko na ngai tala mongongo mpenza eloko egonfle boye ndeko na yo aza na boîte tala na ok ça va merci beaucoup naza na posa ya Fabien Miel oyo aza na régie abalancele biso batémoignage parce que tozokende presque na suka otikali na 2 minutes ya kondima yango te émission na biso Fabien balancele biso élément et on se retrouve tout de suite Tongo nanga Moussa toza na hôpital epai docteur Kabé na ye awa parce que na bandeki kozala beaucoup dérangé na problème ya estomac nde yango ememaki ngai na ya awa esali déjà bambula déjà 4 ans tozoke na 5e année omeka kozwa batraitement mosusu te nazwa batraitement mais changement bando azalaka te ya solo ntango na ye awa premier traitement nazwaki kaka mercredi bakisi nazwaki lelo nde naloba boye na senti changement par rapport ya ndenge nazalaki nde na bandeki koyoka badouleur mpona kolala mpona komema sak mpona kotambola so nazotambola nazoyoka mpasi sikoyo nazoyoka mo lisusu te naoki mpena badouleur ekiti na senti mpena nzoto bandeko nanga mpepele eza makambo ya oyo nga na vivre nga moko na kisi na meli eloko ememanga mpa docteur Kabé nazali koyoka libele epasi nayoki libele epasi mokomosu nayoki kaka mokosa makasi na kwandi boye esali pota
esali pota mona vrete na raisonner nga bien Nzambe nanga Nzambe lakisa nga esika nini nakoki kokende mpo nazwa guérison nde sikoyo naye ko raisonner kanga bite fona ke kaka bamba pa docteur Kabe nde nayaki mpe lea naye mpe bayambi nga mpe bien ezalaki mpe esaki deja pota kutu na kati na libanda boye ezalaki na pota nde bayambi ngai tosololi na docteur abi mama ezalakitisa motema ndenge oye awa lobiko na yo eza a na ndenge mpe sikoyo nde nazwi mpe bakisi nabiki pota mpe esili obiki ndenge nini mama loba na nubia bato bala bazo nabiki pota esili papa so bando kana libele eza sute oh mama na ndenge nini eza sute kasi na ndenge nini kasi nde na lobiki eza sute mama maladi ozotanga ko mwana eza maladi nene ba mama bebele baza kolanda na minute batambola solution emonana te tango yozolo ba pota na libele tambola ki pe liboso na zoki pe solution te naza koloka ka badula tina ndenge ekutu kosala pota mais na sina utai ko hôpital mususu na melaki pe kisi na dépenser pe na hôpital wana na meli kisi na zui solution te ekozala pota nde na pota wana lere na ye awa un mois ezebele donc dans 2 semaines kaka pota ebandi kokauka yango mama loba nanu bien est ce que yo na docteur Kabe boyebani te toyebani te de bokozala kosali kope moko boye mpo balobi docteur Kabe azopesaka bato bambongo mpo bapesa batémoignage tosali kope te toyebani mpe te nga nde Nzambe alakisa nga nayaka awa yango wana mpe na ye ya solo mama docteur basala sous cop na docteur mais so na sali cop na docteur malade yango salaki na mikolo boni déjà cancer essaye umeli pona wana da koyoka badule na ki hôpital mususu hôpital wapi na kendeki na bandi omela bakisa bakisi kuto do yata ba 6 mois mbelani to message no kopesa na ba mama o batambola na maladi ya libele cancer ya libele o ezo bomaka baya ipa docteur Kabe ngape na tambola na kombo na Nzemba Marie José awa na ye porte nazana kompono ya cancer et puis na diabète mais na sanza ya mine abandi kosenye na kimela kimbango na kutana na gynécologue na expliquer ye na koti na échographie e bakende kosalela ngo bazwi musuni ya col utérus bake na ngo bazwi ma ya trompe bake osala examen wana na campus ntango résultat ebimi bakonfirme ke eza cancer sikoyo natalaki ke cancer mayeba opere eza te nazobanga mpona opération me nalandaki sikoyo nani publicité na TV nga nalobi te ifo nakende nanu place wana mpona zwa traitement tosololi na docteur nabandi mpe traitement ka le 7 mai mais pour le moment douleur oyo ezalaki kotungisa ngai ya makasi eza lisusu te kosenye nazalaki kosenye nazosenye lisusu te metikalika bamai mike nazala nayebi bien ke traitement ezosimba nzoto na ngai mpo namoni changement ya makasi kosenye nazosenye lisusu te yo mutu obanda osenye na ndeni chaque jour ezali ndeni ezalaka chaque jour papa liboso nakobanga Nzambe oyo ngai nagumbabelaka nakobanga moto te ngai na docteur toyebani te nakobeta na ye kopendeni nayebi ata place avandaka te naye komoneleka na hôpital ye pa yebi ebisika nga navandaka te baoyo bazolanda ngai soki baza na tembe baya bango moko baya komona na miso komona ngai mama tutu nayaki awa na ngai ezalaki na maladi ya miom na kati ezalaki makasi ya kovimba nayeba docteur Kabe nalandi traitement titititititini quand même na umeli na traitement mais Nzambe asali na bakisi ya docteur Kabe libumu ezalaki ya kovimba na ndeni donc ezalaki na miom na kati ya libumu ya solo otalisaki na examen bayibongo sikoyo ntango omeliki c'est pas docteur Kabe nini esali libumu ezongi normal ndenge ezalaka libumu ezongi normal ndeni seke libumu ezalaki munene libumu ezalaki makasi lokwa bebe lokwa mwasi azemi ezalaki lokwa nazalaki na mwana na libumu mais sikoyo sava ekomi pete libumu ekomi pete ezongi normal baopere te baopere nga te mama nini yango tolobana sikoyo kovimba wana ekewaki nayebi te na bakisi ya docteur Kabe nde sikoyo
esungi ngai. Oh, mamolo beza solo to eza maloba ba peso lo bana ndako te boya. Te mama. Elobelio ya yo eza on dirait ba peso maloba oloba. Ba peso maloba te ngai moko nzambe asali kati na ngai. Na belika kisi ebele. Mais batebele. Ya solo. Mais batebele bandima te ke docteur Kabe. Te ba bondima bazomona kana ba image ba ya. Ngape na tele kana ba télévision. Yango wana sikoyo na ye na landi traitement. Kombo nanga Marie awa epa docteur Kabe parce que na belaki mingi na mela bakisa munganga ya mundele esimbi te nde sikoyo autant natalaki na télévision amonaki batémoignage mosusu ntango mpe ndenga pena ya a ezalaki nde Tibert soki nazokosola makila ebima ya solo siko Tibert yango osalaki yango mikolo boni depuis 2001 depuis 2001 non siko otika lozo ba traitement te pour ba traitement ezaka ba traitement ba comprimé na otika lozo ngote wana na banda kozwa ya ba comprimé ya mundele na banda kozwa mais banda osimba kaka ya solo obanda o touser makile zo bima siko awa tango ye pas docteur Kabe nini esalemi nini tango na ye na expliquer et ayebisinga ndenge onyati matambe na yo awa ebaki nyonso esili depuis banda komela kisi mais ata banda kokosola mais sikoyo kokosola oyo ezalaki oyo nazalaki nango wana eza lisusu te ata makila eza lisusu te mama makambo oloba eza solo to eza baventure yango osala eza solo eza aventure yo banda kokosola ma makila banda kokosola ata bato tovandi na bango ata mobali nanga mpe aza témoin siko eza lisusu te eza lisusu te ah osala no mikolo boni no pas docteur Kabe mpo makila na elimo ekende bongo oyo 4e séance nde lelo soki nazwi kisi ya tour nde lokola 4e séance mama makambo oloba eza solo eza solo bato ebele bandimaka te batémoignage nde bato bapesa boye bakanisaka bapesi bino bambongo mpo bapesa témoignage est ce que yo eza cope te bosali na docteur Kabe apesi yo mbongo opesa maloba oyo na tv tosende eloko moko te ya solo mama oza ma sincère parce que soki okosi bandeko ebele bazali na maladi oyo na bandako bakoki kolanda témoignage na yo baye awa mais so bakuti lokuta yo okozala mabe okozala juge epa nzambe nga na kosi te bao mpe bazobela badute te bango mpe baya merci na miel Fabien merci na balandi na biso ya internet Nzambe apambola bino mpona mosala kitoko oyo wapi bozosala mpe bozopartage docteur Kabe nayebi ke na poto eningani osalaka ndenge nini mpona kisi ekende na poto ozwaka avion mpo kende kosoigne bato kuna ubien ndenge nini olingaka bango baya ndenge tomoni mosusu awuti koya boye okosala ndenge nini puke agence ezali je vois remarque en tant que bateau de Moïse en tant que maison naza na posa ya maladie incurable en général sauf la mort koyelanga na ebembe te kende okunda ndeko na yo vraiment ndeko nanga na kimia bakozwa kisi ndenge nini bato mpona bandeko na yo ya poto agence nyonso ezali soki baza na posa ya ke bobenga grand maître bobengi mais numero eza affiché ya grand maître est ce que kisi ya cancer peut de ndeko na nga tout type de cancer eloko eza nango te lokola cancer du sang oyo ya makila mais bosokisa ngai lokola cancer du col utérin ndeko na nga mobali eza maladie incurable mon frère lokola kometele ya l'esclérose en plaque cancer au tumeur cérébrale ya motu bosukisa nga mwana mobali alekisi maloba lokola problème etali ya cancer d'intestin ou ya colon bosukisa grand maître merci temple de roi Salomon ntango bokolanda message eza message kondima te eza lokola ya message lokola Thomas Thomas aza mwana mobali bayebi se Jésus oyo momaka wana aoseko lokuta liloba ya suka nakangisi bango balandi bazolanda yo na monde badetecte ke non maladie eza incurable cirrhose de foie eza incurable mon frère tout type de hépatite c'est mon frère eza maladie incurable tuberculose mpe lisusu monument hépatite B hépatite A hépatite C eza maladie incurable et puis comme etali ya nani ya groupe sanguine drépanocytose mais SS temple roi Salomon pesa bosukisa ngai moko ya suka maloba ya grand maître ya suka eza boye otamboli suka osukisa nga napesi vraiment Qatar 2022 Fabrice Nkaya nzambe apambola bino famille mobimba ya kaya mais vraiment joueur de Chimombo nzambe apambola Chimombo mobimba et puis nzambe apambola bino en tant que grand maître
message attaque ya grand maison et puis monde eza bakombolo mpe lisusu bango mpona kopesa les bâtonniers oyo bazobenga les bâtonniers temple du rassemblement et oyo bazobenga nzete ya mbila bazokata ezokola bazomela mpe lisusu elikaku endeko na ngai mboye mpe lisusu nga na nzete. Merci fidèle humble téléspectateur lolenge oyo wapi bolandi na émission ya lelo tika nzambe na lola apambola bino bisika nyonso bozali nzambe na lola apambola bino nayebi ke soki ozoluka temple du roi Salomon soki ozoluka temple du roi Salomon yaka na kabamba abokasa okozwa temple du roi Salomon Dr Kabe na Brazzaville toza na rue dispensaire 92 la référence Manduku Tiekele na Brazzaville soki oza na Mukondo oza partout ozali na Brazzaville yaka na rue dispensaire 92 na Brazzaville. Alors oza na Kinshasa awa toza na Kabamba station Kabamba Bokasa ba numéro na biso eza affiché na téléphone na yo bisiko ozolanda biso landa beta partager nayebi ke soki mutu moko abiki na nzela na yo nayebi ke nzambe na lola akopambola yo. Merci beaucoup na balandi na biso ya émission frappe makasi pona maladie makasi. Oui, il est professionnel et le généraliste ndene lobaka toujours na musala oyo ya zete azoloka nde batoma ya kotia tembe na Dr Kabe okozwa ya yo ya kotia tembe na Dr Kabe ebika kosukisa yo. Merci beaucoup. Ngana bino tokomona bana sima. Ciao.